Shalom shalom bandeko na ngai, tozo continuer kaka na mokanda na biso ya Genèse, mais sikoyo tokozwa Genèse 33 et 32. Mingi mingi otangi nyonso mpo eza partage, mais tokozwa na 23 24 nde vraiment ezali verset moko ya motuya. Tokomona awa Jacob lutte avec Dieu. Tozomona ndenge awa, ndenge Bible eza koexpliquer, Jacob alekisaki bana na ye, abimaki epai ya oncle na ye Laban, alekisaki bana na ye liboso, alekisaki babibwele na ye liboso, ye azongaki nsima. Jacob azongaki nsima mpo akende kobokoli te na Nzambe. Jacob azongaki nsima mpo akende kobondela Nzambe, Nzambe apambola ye. Alekisaki bozwi liboso. Ndeko na nga, ma soeur, mon frère, yo na vie na yo olekisaka bozwi liboso? Mpo bozwi ya Jacob ezalaki mwasi, basi na ye, bana na ye, baserviteur na ye na babibwele na ye. Alekisaki bango liboso, ye azongaki nano nsima, mpo alobaki: "Nakoki kodiriger libota oyo momba te, nakodiriger babiens na nga oyo te soki Nzambe aleki liboso ya biloko oyo te." Ye azongaki nsima, azongaki nsima, alobi: "Bino bokende liboso." Biloko ya mokili elata biso te. Tomonaki Jacob akendaki kobondela Nzambe, asukolaki oyo ezalaki masumu na ye, akendaki kobondela Nzambe, azongi nsima, alobi: "Nzambe." Alitaki na Nzambe, abi: "Soki opamboli ngai te, nakotika yo te, il faut opambola ngai." Mais ngai nazocomprendre te. Yo, Jacob azalaki na babénédiction ebele, basi mibale, bana ebele, bibwele ebele, mais akendaki kolukaka lipamboli ya Nzambe, mpona kocomprendre que lipamboli ya Nzambe eleki nyonso. Balobi: "C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne fait suivre d'aucun chagrin." Donc alukaki bénédiction ya Nzambe, alukaki bénédiction ya mokili te. Awa soki tozokita kaka na Genèse 32, soki tozokita na 28: "L'autre demanda: Comment t'appelles-tu? Jacob, répondit-il. L'autre reprit: On ne t'appellera plus Jacob, mais Israël, car tu as lutté contre Dieu et contre les hommes et tu as été plus fort." Soki tomati mwa likolo na 27: "Il dit alors: Laisse-moi partir." Oyo na 27: "Car voici l'heure. Je ne te laisserai pas partir si tu ne me bénis pas, répliqua Jacob." Donc Jacob azalaki na bénédiction ya mokili, mais amoni bénédiction ya mokili ekokoka te. Amoni bénédiction ayibaki epai ya ndeko na ye ezali bénédiction moto ya mokili apesi. Alobi: "Sikoyo Nzambe, yo nde bénir ngai." Yango na otaki koyebisa bino na bapartage oyo elekaki que bénédiction ya Jacob ezalaki lisusu oyo ayibaki epai Ezau te, ekomaki bénédiction na ye moko oyo akutanaki na Nzambe. Jacob alitaki. Yo, ma soeur, mon frère, place okutami, soki ozalaki na misala mabe, soki osimbaka bakisi, soki obebisaki vie na yo na prostitution, soki obebisaki vie na yo na bamarabouts, na koconsulter oye église, obandaki kosambela, okweya na bapasteur, osala makambo ebele, pasteur, soki ministère na yo ebebi mpo okɔta na bapacte oyo bapasteur ebele bazosala, bobongwama ndenge Jacob akutanaki na Nzambe, bowumela sikoyo na misala na Nzambe ya solo. Jacob, ntango azalaki nano Jacob, ayibaki droit d'aînesse ya Ezau, abimaki na yango. Mais tozo komona Jacob ye moko akendaki kokutana na Nzambe na ye, mpe andimelaki Nzambe wana, mpe atalaki bénédiction ya mokili te. Alobi que nakotika yo te, okopambola ngai, mpe azwaki lipamboli ya Nzambe. Tokangama na Nzambe. Nzambe azoloba loboko na ye eza mokuse te mpona kopambola biso, miso na ye mpe ezali mokuse te mpona komona oyo biso toza kosala, miso matoi na ye eza makasi te mpona koyoka baprière na biso, loboko na ye mpe eza mokuse te mpona kopambola. Kasi masumu na biso nde eza kozongisa biso nsima na Nzambe. Bandeko na nga, totika masumu. Jacob aboyaki bozwi oyo ya liboso oyo ayibaki epai ya yaya na ye. Mais ntango akendaki na nzela, akutanaki na Nzambe. Alobi: "Nzambe, kote nga nazokende koluka vie na nga, soki yo opamboli ngai, Nzambe, nakotika yo te, nakosalela yo kaka." Ma soeur, mon frère, yo place ozali, makambo nyonso bandaki kosala na mokili, lelo obengami mwana na Nzambe, est-ce otiki makambo oyo yo bandaki kosala na mokili mpo olanda Yesu mpenza na solo, ou bien kaka ozongaka toujours na Egypte? Tokomona Jacob aboyi, aboyi mpe na retour na ye, place atiaki signe, alekisaki bafamille na ye liboso, bozwi na ye alekisaki liboso, ye atikalaki nsima, atikalaki nsima kobondela Nzambe. Bandeko, tokomona ntango Jacob akendaki sikoyo komona ndeko na ye awa epai ya Nzambe, ntango alingaki kosola na Nzambe, atikalaki nsima. Mais tokomona awa na 33, ntango alingi kokende kokutana na ndeko na ye Ezau mpo asenga bolimbisi, Jacob alekisaki libota ne na nsima, ye alekaki liboso. Ndeko na ngai, soki ozali na problème na moto, osala moto mabe, leka liboso, kolala te, kende nanu kosenga ye pardon. Ndeko na ngai, oyo likambo moko oyo ezalaka na conscience na yo, oyebaka kosala mabe, kolala te, fukama na ngonga osenga pardon. Oboma bato, osala baavortement, ofinga bato, kende kosenga bolimbisi. Ozwa bambongo ya bato na nko, oviola bana bato, osala makambo nyonso oyo omoni ya mabe, kende kosenga pardon, kende kosenga pardon. Yo frère na ngai, ma soeur na ngai, yo oyo oboma, yo oyo okenda na biloko na ndenge na ndenge, tala Jacob mpe azalaki moto lolenge na biso, apeshaki. Jacob apeshaki, mais awa tozomona asengaki bolimbisi. Awa tozomona atikaki, akutanaki na Nzambe, asalaki vœu na Nzambe: "Ngai na kotambola susu na masumu te." Tomonaki ntango akenda kosala epa oncle na ye, ayibaki te, azalaki susu moto na molokuta te. Ma soeur, mon frère, Nzambe achange yo nkombo, achange yo nkombo na nkombo na Yesu. Awa Jacob akomaki Israel. Shalom, shalom. Yo moto ozoyoka oyo partage ya lelo na ntongo, ondimi kobongwana, Nzambe apambola yo, apesa yo makasi, Molimo Mosantu asunga yo otika mabe wana. Ngai na yo tobikisama. Natiki ndeko na ngai kati na Yesu.